Il y a un démon que le diable a établi Pour contrôler la sorcellerie noire combo il y a des démons qui Tu dois d'abord mettre en tête que Dieu est ton père Parce que la Bible dit que Tous ceux qui sont nés de l'esprit Sont appelés enfants de Dieu Si tu as l'esprit de Dieu Si tu crois en Jésus Tu y es appelé enfant de Dieu dieu emor la croi 1n dieu e mor ala croi à cause de ta vie mais ndoko yango wana azoya kolokela koukosakana na yo wana kombo na ye nani mwana ya naniazo freine vi na yo yo motu ozonyokwama ti lelo ce paceque yo moko ndini onyokwamatobandi koloba kaka pasi ya congo o trouble na kongo ata na états-unis ruble eali na 82a mon grand frère na fami na biso eza na balie moko yake motu akoki kovanda na libala na mwasi moko te la prire priere egene noko aye koreklame oy ya ko reklame na butu ayei na moi alungwe ngbanza ngungu tii canada na mwye nini abatindeli nga video na france bato baolala libanda ba na esika ya kovanda te ona eza afriqe maoendeaa de na temya cesa eloko yakokotisa na biko ya bakrétien yango wana toza na temp ya bato baluka nzambe parceqe toyebi te akoya na butu toakoya nae balobie akoya lokola moyibi il faut que ça dans la position il y a crise distraire distrait rebissoté le colère crise les allena que de la gang ko ça l'attaque nous maman n'ngo yomi bizarre na ça gang attaque ndumba na bonga na vie songe mona ya muntu ayé sor na yo ozala wa pe o jinde voilà merci à tous et à toutes bienvenue chez nous mesdames et messieurs chers amis Téléspectateur, équilibre, télévision, votre chaîne, Jérémy Louemba. Les rénards du désert, le vôtre est devant vous. Alors merci pour la confiance renouvelée, merci pour votre attention soutenue. Restons ensemble pour de vrais. Abonnez-vous, partagez l'émission, commentez pour nous soutenir, cela nous fera énormément du bien. Alors, comme à l'accoutumée, je suis avec l'homme de Dieu, le prophète. Félix grâce, les jeunes lions, on va essayer de parler sur l'incis dit l'éternel la révélation kolazo pesa ba témoin Johnza mazosalala la vie ba tout mais également sur certains points d'actualité l'homme de Dieu bonjour bonjour papa Jérémie voilà merci d'être là je crois que ba neusi ba mesana na yo boni état d'esprit boni santé santé ça bien état d'esprit ça bien oui mon santoza azana biso toi contrôler non alors toi de Marie mission à prier papa Seigneur merci dina la kuita wale ton aqua a pas du akubiri indya kose ma mané no ilina tokakoko Bible a indya kose ma kubitia romodakatif indya kuleba mina bariki batoote mina bariki ichien kwa djuna la Christo Amen Amen prophète félicité toujours. les jours du soulelo ma kambou etan bolané ba brebi koloso pe sayo au za rou gérer au quotidien est-ce que quand même les choses aussi évoluent oui papa jérémi ma gambozo tambola bien ba brebi moi je suis qu'un serviteur nazo sala kaka mo sala oyo batikelinga na sala euh muto zo boko azo kolisa ba pate ezayesu donc ngam sala na bango ezako lier sa bango ko pe sa bango les choses nécessaires parce que les choses nécessaires c'est la parole de Dieu sans mélange. Le, mon travail est de prêcher euh, le collè prédicateur, le collè berger. Nazo tala ke santé ya bibwele, santé ya baté ezande ngenine. Et quand j'observe que ça va, je dis gloire au Seigneur. Donc euh babrébier, bazotambola bien, nzamba zo sunga biso tozo tambola ensemble, tozo évoluer ndegayé solo ba celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Donc monsieur les autres boule à la mort, Alors efficacité à prière est-ce que bon tu nous souhaites un rapide timbre papa? Est-ce qu'un motango a peiné à beller à se faiblir à connaître accident à connaître les problèmes? Bon continue séance à prière nous ne pas retrouver son ténèbres. C'est normal. Et ça lilo bayanzambe lilloba y enjambe et ça malooba il que il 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 ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Mmh. Donc ceux qui n'a coimposer le bokose au moyen de la prière. Papa Jérémie, ceux qui montent au ciel tembe na prière. Azochiat tembe ya pamba. Tozana ba témoignage jebelé ya bande ko to sambela kapo na biso na et la sambela kapo na bango na église. Tozana ba témoignage jebelé ba ya bande ko la sambela kapo na bango na euh eh, libanda ya mboka ba o balanda kapo na ba internet. Donc ceux qui montent au ciel tembe ya prière, c'est comme si eh, Isa qui a vu vraiment nos puissances ou effet, efficacité et la prière. Hey papa Jérémie, la prière a une force. La prière a une force où il au-delà. Au la, la, la prière, la prière, c'est une arme lourde. On s'embarque et ça bille sort au bout canongo et on porte au Isa ya kokanga. Très bien. Donc, nanze la ya l'osombo. Toko qui cause déplacer. orebakangeli motu porte eke yo okoki koleka te mei na nzela ya losambo tobuki porte wana efungwami moto aleki naza na 1 june frere aza na londres ndeko wana depuis akenda po totii lelo ye nyonso asalaka esimbaka te aleka na liloba bayebisi eke famie na bino nde bazo bloke yo mpo na likambo ya boyeboyeboyeboye makambo bazo yango bazoyebisa ye eza vrai ye azo reconnaitre yango asali tou na angleterre akomi kosala cope ya ke bapesa ye droge akende koteka akende kolivre bapesa ye mbongo in foike bazopesa ye ka ya ye mbongo bakangi ye aodepense mbongo nyonso wana ti esili atikali bongo aza ni logemet tosala na yo émissio moko alanda biso abengi nga mai ntango azobenga azolela azobenga nga azolela azoloba na nga mei profete finalement mo je ne comprend pas que eh, vvi na nga ezokende ndenge nini na tunie bieneme vi na yo ezokende ndenge nini nde nini abandi kobeta lisolo mai lisolo yango azolela tala santé ya motu mm, aza na poto mm. talasante eza malonga azoyebisaga profete nazosala mbongo nazosala mosala makambo ezosimba te yanga mbongo nakumi komela badroge nazokota bapriso me na tamboli epai ya baprofete nakei na liloba bayebisingaki eza boy ezaboyezaboye mai solutio eza te estceke nzambe aza kaka nzambe ya korevele makambo aza na nguya ya korevele makambo mei aza na nguya te ya kosilisa makambo wana nayebisi frere oyo nayebisi yeke mposa na yo eza nini ayobeangae profete nakangwama moto yango ye azoloka nga wana avandeli wapi aza mwana yanai yayekindoki wana ezomonela kaka nga mpo na nini nayebisi ye frère nazosambela na yo pandan 4 jour avant tosilisa priere ya 4 jour mama kulutu na bino bazovande lopango moko na mama na bino na kinshasa mama kulutu na bino nzambe na nga azobomae une foi ke ye akofi yo okomidelivre ausi lnt ke ye aza na bomoi okobika te okovivre bien te papa jéremi oyebike eza na banguna na biso mususu na vie aussi longtemps que ya zo vivre yo kozala na c'est ça combat sur combat combat a yo te ata yo osambeli ke nzambe batela ye yaayebi teke yo ozosambela zamba limbisaye tala tokei na bible ausi longtemps que saul aza vivant david aozala na kimiata david aovanda jérusalem te il faut eh, saul akufa mpo david avanda na o rwyo te il faut absalom akufa mpo david azonga jérusalem eza na bato misus baza na basaulo na vi na bango mutu wana akotika yo kimia te ausi lotemke aza vivant mwasi wana bokaba wana naye akotika yo kimia te ausi logtem ke aza na bomoi bato ya bongo il faut akufa lokola saula akufa lokola absalom mpo yo ozala na kimia yo olakeli ye mabe tosambeli papa papa otuninga likambo ya priere i Na Bengelio témoignage Oyoyo oh pournaibiso que la prière a une puissance. Mmh, allez-y. La prière a une force. To bandi prière mokoloya liboso. Mo koloya libo so. kolo mi balé. Mo koloya donc ya mo ya mi balé ya hein, nini. Mmh. Deuxième jour, na troisième jour, ce que là boutou wana, zamba kitina ndako ya mama kulutu ya ndeko Oyoyo pour s'emboucher. Papa Dieu existe mmh. Papa Jérémie toi tu, tu as vu que la Bible a la histoire La Bible c'est la parole de Dieu La Bible dit Il est le même hier aujourd'hui et éternellement na mis les solos au Bible Abraham n'a moins si N'ayez bakyi n'a beaucoup mupaya Abraham a dit que Sarah a moins si N'ayez tellement ke sara bieke azalaki deja vie mai nzambe aregenir ye sara akomi lisusu kitoko makasi urwi wana abimeleki alobi ke sava nazozwa petite sere ya abraham atikala mwasia azwi sara babongisi akomi lokola reine butu yake akosie na sara bible elobi ke nzambe abimeli ye na butu nzambe afini ye na kingo ayebie soki omeki ko kosimba sara nazoboma yo hmm. tala nazoyebisa motu moko ke au moyen de la priere mutu nyonso oyo akana kozwa libala bom... na yo akana kozwa bomengo na yo akana kozwa kimia na yo nzambe akoki kobimela ye na butu afina ye na kingo atika bomengo na yo <laughs> oyebi eloko esalema papa jéremi na ntongo abimeleka zo azolela liboso ya abrahama alobi pourqui tumamanti pourqui sara ete afo met tumabi kesp tu nzambe na yo abimeli nga nabutu amenase nga alingi abomanga parcee nalingi nazwa mwasi nayo eounazyeisamotu oe ae de la priere nzambe aenas batoyonso baundsaazala o azala tata wasi azala mama kuluu zala azala, azala mbanda na yo azala ndeko nayo soki amenasaka vi na yo nzambe amenase ye nabutu ya lelo atika vi nayo ous aon pri na butu wana zabe abieliiiam ulutu ya frère oyo azoyebisa ke tubela makambo nyonso osalaka na fami oyo azoganga azoganga mi azoganga bato nyonso bazalaki na ndako baye nini abandi kobeta lisolo yoka yoo asilisi aa nzambe alobaki na ngake azoboma ye asilisi kaka obea li abeti lisolo ya ndeko oyo na poto asilisi kaka kobeta lisolo akufi frere wana be, babengi rere na ba5heure azobengaa nga pe na lali asaleli ngai bavoice azoyebisagaa mamaulutu aui mama kulutu akufi koulou... ya solo ya solo ya solo ya solo azoyebisanga profete nakutana na, na batu balobaka ba ba makambo ya solo mei solution ezalaka te mai nakutani na yo papa il faut toloba to babiloko oyo ezala e et cela n'a n'a ba omone à cause de ça et hier on est atteint d'offrande il y a une reconnaissance n'ngenza ba kangoli ça peut ça peut reconnaître ça oui papa mais ce qu'on a ce tout n'a que ba tout ba zone douter na prière wana ba zone douter soit à à sans de la kanakondi mate oui soit ta sala kanzambe confiance te parce que la bible elle dit que sans la foi il est impossible de lui être agréable soki ozangi kondima ata nasambeli mpo na yo ndenge nini okomona eloko te don yo olemamama akulutu a bato nalie te nzambe motu abomi ye nzambe motu abomi ye papa y jéremi omoni ata ndenge oza boye soki eza na motu moko alukaka maleure na yo ilsufiselima tocya loboko na bible todelare nzambe akosambwsay siya une hoe kue nzambe azalakazuw

njieemorlacrox a couse de ta vie mei ndoki yango wana azoya kolokela kokosakana na yo wana kombo na ye nani mwana ya nanizofreine vie na yo yo motu ozonyokwama ti lelo ceaceue yo moko ondimi onyokwama omoni a cause de ta souffrance nde nzambe asopeli nga mafuta nzambe asopelinga mafuta mpona probleme na yo wana ezwa solution mama moo mama moko azalaka na poto nabetaka kaka lisolo oyo nabetaka nabetango deja mama moko azalaka na canada epa na bango na mbanza ngongo mama wana auti kopesa nga lopango na nini mama rose na kasavobu mama wana bote atanga par semaine bafutaka ye 20d par semaine mai libala ezalaka te abotampete akeba40kelke libala eza te abotate nini noko na bango na mbanza ngungu nde akomisa ye femme denui na ye noko abokola ye asalela ye nyonso omoni lisungi ya motu ezalaka na yango ntina te motu moko ako kokabela yo nzoka azo bloke yo mutu moo atangisobaatangi so baklase nzoka azosomba yo papa na mode ya spiritualité ya des chose biza noko wana papa ya mama rose akufa mama ya mama rose akufa noko wana moto abokoli ye na mbanza ngungu asilisi glase batindi ye na poto aza na canada kasi kende poto batikeli ye mbongo batikeli ye kitoko batikeli ye mosala balobi kasi yo mpona libala okozwa te eza na bato baza posede bongo batikeli yo zala kaka kitoko mbongo okozwa ma mpona kobota okobota te parfois batikeli yo kobota ma yo mpo na mbongo kokufaka mobola okomi kobota oza na bana me batelaka suki baza na eloko akolia te kolata pasi mwana akendaka an, atangaka ane mobimba na chemise moko enzuluka ekatana obota oui. ma obotakabanango itoko vi ya malongaebatelbatikeli ye mbongo batikeli ye canada batikeli ye bote me libala eza te obotae Alanda biso na émission ya rééquilibre C'est pourquoi on a le équilibré pas Amen. Évoluer. Amen. et Être moama. Alanda biso abenga biso to sambela to sambela to sambela abali. Abali bi abali na muto abali azabra za vilo. Bayako pesa mbongo alibala. Mokolo bazoya alobi na nga prophète Nana ilo go sa yote. Na 9 mapango nanga na peshi o dopan. Tant osolo ba maman Rose zana na moana. C'est la puissance de la prière. oyebi avant abalezani tosambeli mpo na ye aza na doushe noko na mbanza nguu ail fou tosalela émissio moko tozolobela kakindoki ya ba africain ond arer snga nasamissio na baspirituel balobikindoki eza mayele baokosa Quand il y a un démon que le diable a établi pour la contrôler la sorcellerie noire, comme il y a des mots en Afrique de l'Est, c'est de la sorcellerie noire. C'est tout un esprit. Quand tu as la non, ceux qui sont mariés, maman solo mama rose. Quand tu bandes, tu n'as pas prière. Non, quand tu n'as pas un comprendre que tu n'as pas besoin de toi pour te nourrir. Tu n'as pas besoin de toi pour mama wana na ndoto te aza na dshe azosokola omoni badushe ya poto miroir aza na salle de ban azomitala na miroir savon na miso azomisopelma ka savon si esili na miso atali na miroir bo amoni noko naye mutakala na mi na ndoto te vision pete na normal boy amoni noko na, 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 na miroir noko mutakala ao na boy. mama agangi akwei abimi na salo 0 eloko na nzoto abimi na salo akoti nakana pe ndengeayaoto andi asai boyeo teme la priere nayebi te pouri otuni estion oyo ya priere mais il faut tolobela makambo oyo il faueme la priere la priere etie priere egene noo ae oya ko, ko reclame na buto aye na moi alungw banza ngungu tii canada a e na transport ni ni visa ni aza iao mbongo akofuta kutu bi aza nangote arelei mm. mama alungwe wana akimia mbima libanda afongoliorte azali a fongoli porte na, port na nini na balcon nabal akuti noo atelemi tango agangi ba akwei ba, ba bimi wana ba baute nin ni, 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 babenga biso tosambeli mpo na mamawana alobi mama, e eh, noko wana zamba zambe azoprie si tro ce trop nzambe azosuprime tosambeli onoko naye wana zambe na, asiprime ye nde mama orozabali noko akufaki ozobomaozopanza bafamiyabatpapa jérémi papa jérémi tro ce tro

bato oyoy baboyaka priere wana bato yoy baboyaka prierebaignoa papa jérémi mokolo moko naya kobeta lisolo ya vi na nga moko moolo moo ngainabotami na famie ya 48 personne ah, papa na biso aboti biso 48 za 48ime mwana ngai nazal na bagrad frère soki otelemi boy atelemi boyo okoloba aza koko na nga ozaka grad frère nangabaioo grand frere na biso ya liboso auti kokufa ne mpasse na 82a mon grand frère na fami na biso eza na balie moko yake motu akoki kovanda na libala na mwasi moko te poligami bayaya na ngai nyonso babotakaka na basi ebele ntango ngai na andimi yesu nacomprendre mystere ya fami nanga bayaya na ngai ya basi bazalaka basi kitoko mai babanda kovanda mabala te kabimikabi akei abimiakiabiibii ntango ngai naye kondima yesu <closes> nazwi conscience pere spirituele nanga abeteli ngaio fami fami makambo ozosalema na fami na biso soki na tire attention te nga mpe nakokóma victime nango nga mpe nakobotana basi ebele nabandi kosambela papa gémi nazolala na église nazobuka balie ya fami balie se edomina papa na nga bali yonso edomina bayaya nanga edominaka familnabiso nga te il faut na on a pour a ntan nasambeli mpona ai zambe mponandimake oyokeli nga ilfau bayaya na nga nyonso bazanga mabala ma ba kota mabala papa jéremi nasambela mpo na bayaya nanga ya basi nzambe balobi na nga com preve wana nzambe abanda kobenga nga nae parceue feli grâce nzambe moto achange nkombo nanga ezaka feli ngandu nzambe alobi babenganga lisus feli ngandu te babenganga feli grâce wana achangeaki nan nkombo te ayebisi ngake po ndimakenayokeli yo napesi yo 1 moi na 1 moi oyo bayaya nayo mibale bazobala na mi wana bayaya nanga mibale babala ndenge naza boye naza na bayaya yake soki eindeli abenginga ayobi sambele aloba la puissance de la prière Voilà, ça c'est très bien défini. Donc, Ousali, oh, si je pourrais maintenir un esprit, tout le bela prière. Je crois que au oh, détailler, bah, témoignage, la puissance, et la prière, sa force. Et puis, mara mosa sanabavie, bah via, biso, so, te, mais, tout, biso ni onso yo, ceux qui nous embêtent, mais ta balité, ta bautité, toujours vivreté. Mm. Ils auront en angolou parce que sur so, le talibah vie, bah papa n'a pas besoin bah, mener. Na biso, Ousali, c'est entre le jour et la nuit. Jenage toujours vivre quand même grâce. grâce. Pour ma papa a échoué lamentablement. Ba lien, des, des réclamation mais grâce à la prière, a vie du jour au lendemain. Nous sommes reconnaissants. Alors Abonnez-vous, soutenez-nous, partagez l'émission pour nous encourager. L'homme de Dieu, c'est vrai.

Papa je pas chez kaka na congo te oh, universel. Très bien. nayoki mokolo moko toza na statio nakokende kosomba carbura totie molongo nayoki bato misusu namitoo babandi kofinga ba autorité ya mboka na seki Na nalobi likambo ya carbura oyo <laughs> ngai <Nana t 'en> moni na france moto sala vidéo azobongisa cheval na naye alobi lelo nazokende mosala Ma cheval parce que Karibira isat. Karibira isat problème crise à Karibira isat mondanté. Et où tu n'as pas risque na. C'est quoi yo? Où est les problèmes? Il y a il y a il autorité. Très bien. Crise. Isat mondial. Crise isat gaga na Congo t. Papa Jeremy. C'est là. Toi ça la bar réaliste. Toi ça la bar toi ça la pensif. T'as mon mutu le l'anzalana. platea awa azwi ata mbongo ya kolia lipa te me eza na motu moko asombi lopango na alemba lelo lobi abandi kotya zelo babandi kobetabrike mpo atonga ntango motu moko azolela mbongo yakobala eza te crise eza na mboka motu moko auti kobala alue sali ya 100d mpo asalela yango mariage kaka na mboka mokomoko vi ezodependre na lolenge yo moko ozozwela yango la bible adi lhome esei kil pense motu azalaka oyakanisaka wana soki oz papa jérémi omoni ndenge oza i obimi libumu boye eza na motu mosu azolula yo jéremi aza bien ata ndenge akomi munene zambe nanga asunganga mpe nakomaata lokolaye seza lavie oyo azolela awa mais autorité papa jérémy ceux qui ont conscience il que c'est vrai ça dieu existe mmh. dieu va dépendre. Dieu, dieu va soutenir que ta vision à toi très bien dieu va, va, va Papa, yo okokozala ozozwa mbongo ozwi 5000 50 okei okay, nango deja na nse ya banzeta omeli yango masanga osilisi ozelikilobi osili, okozwa mosusu nzambe ntango apesi yo 50000 elelo wana eza po o ékonomize yango o kalcile temp ce nestpas pour rien nantango eh, eh, farao azolota ndoto ya -e, ngombe ya mike ezolia ngombe ya minene azolota bandoto azobenga bato ya mayele mutu wa mayele azwi na joseph joseph, joseph azoyebisa yeke omoni na situation oyo il faut kosalela mayele po krise eya kobeta egypte te bozwa mutu ya mayele botia ye liboso likolo ya mboka asangisa baprovizio ya seta ya abondance komsa boko bokosangisa boko yango inane ya abondance ekolia inane ya krise tango ekoya sikoi bino boza na politiki wana te ya kobelisa mutu ya kokomisa makanisi mosika bokolela kaka krisi bino bozolela krisi yo ozolela krisi e motu moko azotonga imeble memesupa ayibi mbongo papa jéremi yo ntango okomi libumu munene tango obali a oyibi mbongo nabundia papa jéremi oyebiki eza na motu moko ozoluka kaka mildolar abale aza na ngo te mai ntango yo obeli ozalaki boye te tobandi na yo mosika papa toyebisa na vérité togende msikate tobandaka na yo yo mutopose estio tobandi na yo msika t anabat naytao oband a ozaaki boye te nazo oyooonaboooolobeazotonga ndako wana parfois abi mbongo o obi mbongoozlua mbongo

oui, bien, moi j'ai toujours défendu Matthieu 24. Que nous sommes en Congo, nous sommes en Congo, nous Liban, des sommes en Salem. Parce que je suis un prophète. Je suis le temps de la fin. Ah, okay. Matthieu 24. Si vous avez bitumba un problème, vous avez Mais vous, gardez-vous. Ne soyez pas troublés. Que personne ne vous séduise. Matthieu 24. Donc, Donc en en Afrique, Congo, tout le monde en Afrique, Congo. Pas seulement en Afrique, dans le en monde entier, papa. nde na greine bato bazakufai na ugreine bato bazokufati na france baosala marshet makambo Makambunyo soyo abonace eza partout na monde crise pesa eza partout na monde totika ko ko kotombola kaka ya biso paske biso nde tozonyokwa papa jéremi totika ko kotombola kaka ya biso ngai moni na france batindeli nga video na france bato baolala libanda bana esika ko vanda. te ana eza

je n'oublierai jamais maître Sisa Souka, ma puissance amie Kili, Yalou Zombala de Madrid, Bosse chicha Tchimbo Turquie, le vieux Bobo Batombo et Maman lami Bekantoïna de Londres, Gérard Sadam de Manchester, merci à tous les serviteurs de Dieu, à toutes les servantes de Dieu, bas chrétiens à travers le monde, nous sommes ensemble pour de vrai. Abonnez-vous, soutenez-nous, vous appelez un matériel, napoto photo, même la caméra, ordinateur, micro, soyez les bienvenus, contactez-nous, nous sommes là, nous continuons à travailler pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Voilà donc, merci à tous les hommes de Dieu, au lieu de les appelez-nous, au lieu débat contradictoire, appelez-nous, au lieu faire passer des collation, mariage, appelez-nous, nous sommes là, nous travaillons pour vous, je crois que cela nous fera du bien. En fait, nous sommes arrivés à la fin. Peut-être dernier message d'espoir Nous pour combler tout bord de l'abysse. Et puis numéro contact pour le bateau Balengi, c'est en sa prière. Merci beaucoup, papa Jérémy. Nazo père sa maman Annie, botté en France. Maman Chico n'aide qu'on abysse. Michel, moi n'ai pas maman Annie. N'a pas subi non botté. N'yons sauvé ça là pour l'abysse. Zan benanga bossanai angote était qu'à la souvenir les bossoy en Zambe. Dieu met dans les seigneurs na belaka ka na so chité awa na les solo to béti awa y a prière. La prière c'est un entretien entre l'homme et Dieu. Moto na Zambe bafandi bazo solo la. La prière est à ko sala makelé leté. La prière est à ko le la na sé na zo baluka sambela. Tu dois d'abord mettre en tête que Dieu et ton père parce que la bible dit tous ceux qui sont nés de l'esprit sont appelés enfants de Dieu si tu as l'esprit de Dieu si tu crois en Jésus tu es appelé enfant de Dieu étant enfant de Dieu tu y as droit c'est pourquoi quand on entre en prière, on va bouleversé le monde occultistique, bouleversé le monde satanique. C'est pourquoi chaque fois quand je me mets à prier, à il y a des choses qui se font. Un vrai chrétien qui reconnaît la puissance de la prière, qui reconnaît la puissance de Dieu, quand il se met à prier, na quartier et qu'on constate quelque chose de 2 km carrés. il y a quelqu'un qui l'a te qui invoqué. La force de la prière. On la quelque part. na à l'église qu'on allait invité. Quand on a, on, a dit, on a dit que Dieu semble être absent dans ton problème. Cependant. sa force ete avec twi na bapasi na yo wana na minyoko na yo wana na milelo na yo wana ozomona lokola nzambe aza abset ozomona lokola nzambe aza te nzoka nguya ya nzambe eza na yo c'e pourkuoi azoyebisa gdo azo ke okay, va avec la force kue tua kaka oyo oza nango wana nzambe akoutilize yango mpo adelivre vi nayo kaka mosala ya muke wana A, Zamba, ko yango, na nzela ya priere ka salare ya moke oza na ngo wana na nzela ya priere nzambe akoki koutilize yango salare wana elongoli oyo na pauvrete nasambeli mpo na bato na église wana nayabisi bango ata ozoteka na wenze marshandise na yo etambolaka te nzambe aza nzambe ya kokende liboso ya kozonga simate. te kende oyebisa marshandise na yo wana ke profete alobi ke yo na natie yo na maison apo na tala yo te natie yo mponateka yo bima na naremplace Bi na bilongo misusu papa moko la ndanga. papa wana aza mutu ya katoliki aza na na zando na itaka aza na ye ba... naye tro aza kutu na posa soldé yango ezalaki na poko lobi na tango ntango akei zando akoti na maiso asimbi bilamba wana ayebisi bilamba ke bino bilamba profete alobi ke natia bino Ponate mponateka bino eza te mpo bozwa poussière bovandelangae bobima bino nyonso nalingi naremplace biloko mosusu tango asilisi mutu ya liboso akoti na maiso atuni papa veste o oh, combien au oh, combien oyo kobie apesi prix i papa wna alobike basombiye 1 et mbala moko oyo etulaki deja ntango wana abimi mutu mosusu akoti apa eis oyomokolo wanateka azobenga mutu moko ya églie wana nateyaialobie profète na bino wana azalaka magicien batuniye mpoa abeti lisolo bayebisakiya ko témogne na eglise

Plus 243, 85, 289, 40, 44. Numéro, il y a prophète Félix Grâce, à les jeunes lions. Le Dieu de la prière. Azo, visitez Li soza nango, benga, benga tomeka. Yoto saka benga Ceux qui que gomona lobo Que le Seigneur vous bénisse.